oui, après toza baparent na yo. Oh, eh. boye non nabali yo te. Eh. Et puis na biso tozela yoka ti 120 dollars zela mikolo oyo naluka ba kote 120 te 320. Ata 320 yo zelaka malemi malemi. Ata 320. Omoni yango 3200. Bongo eza nde nini? Ngai naluka ba coin oyo kote courant eza mabe na kati na kati kongola mbongo na kopesa mbongo wana. Na temps oyo ebele ngai nafanda oyo nalinga mwasi mosusu yo biko mpo omona mwasi obimisa oloba komo je t'aime nde ezalaka mpasi eh. Omona yango mpasi mpo oza na eloko te Ramses. Oyebi basi ya kisasa leloko Ramses atia kabelo na mutu te alata babagi bachanete na ye te afanda na mutu lokola yobakufa yango bolata eh, wane na mbongo akosombela mwasi te yango bangakotiaka biloko te fo longola eloko tia na mutu wana ngai ezalaka bie bakangi mo etoile na yo nayeso kutunga kutu nalinga biloko te ngai na authentique na authentique ndenge okuta ba authenticité donc batia mo étoile na yo eh, mwasi kitoko olobi nini omoni nga mwana lycée Ramses na na terre ba étoile te na mikila cheval ezala lisu te oki nakoma universitaire mhm. oyo eza makambo nini nini boni boye ko Ramses tozala bato te te po toza banyama nde tofandi baoyo baoki osala bacoup de main banini banini baa bato te ye fo so dépendaka na basima ya poche ya bato ah, boni boye ko boni boye Ines nosalika mona Kinshasa awa otikala ondima te mhm. Kinshasa eningani nayebi bino verité na basinga courant kaka okendaka kokata likolo bolingo na ngai nazobisa bino ezali courant ekokanga yo tala ngai naza na esprit ya soda soda basakanaka na mwasi na ye te na mbongo na ye nayebisa bino verité yo na mwasi mwana mbongo te Ramses tilis naloba na te kanga mbanga na yo kokangisanga mbanga loyenge te tilis mwasi na ngai sokomisa yo na ngai Ramses oyo nini loko toninga bolingo bolingo ye te bolingo tambola na mbongo ça va naopublie na mikolo oyo naluka bamasta bapublie mpena bafoto mpena ke ngai na ines mwasi na mobali bapublie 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 apres nabeta eloko moko kaka keno ndenge nzambe akela ngai olingo koma nani eh, nabeta sikoyo apres natiki mpena eloko moko nde nzambe akela ngai natiki yango eh, okanisi osala ni film ya porno ti okomisambwisa nde yo moko bato mbala moko eh, mobali ya ines mobali ya ines nde solo mpo bangisa bato wana yo yoka soni mais osala nde publicité na ngai mhm. marketing na ngai mpo to bamwa niveau ya travail mbala mwa nazwi bapopi nazwi bajende ebele ti hmm. nana ayoka soni to nana osouffrir yo to ngai tala nayi nakei na ngai mpona na cope na ngai sere na ngai abengaki nga hmm. atinda nga ntango mosusu nasombele mwa eloko moko mais tilis nango oyebisa yo kaka ke soki mabe ye entre ngai na mwasi na nga eza yo tilis mwasi na yo te obala ye te 15 ans et demi Mais eza kindoki ti oyeba te eza epa na bango bayebi nga eza kindoki ti olekisa yango na bato air okanga ye bachance tuko mpe ménopause ekozwa ye akobota lisusu te yo oke mposa ye bavino obandi kobota mais biso nyonso toza ndenge moko hmm? ozoloba mpo otya makelele yo oyebi te ye 40 ans ménopause eko kozwa ye mpe ekangi ye yo ata na 70 okobotisa mwasi mosusu mpo tshitshi bobotiboti mpe bana na yo ata babana yango ya retard ata babana yango ya mikeso mpe nde ndesani ye abota te abota te abota yo moto abota ye mwana ba wana nyonso tosala biloko wana eza kobota te eh, soki tokalkile bango mibako bakokoma ta 10 esalazemi nyonso tolongwa talako soni te hmm. tika ta tisa ye bango sikoyo lelo eh, esalako plaisir eh. kasi yo moko ti siko faute eza ya nani hmm. yo moko kaka oh, avant nabota mpo nabala avant nabota mpo nabala ngai bosabalitela kobota yo fena nde nabota bana niongo hmm. bana bazanga identité tili siko kota makambo na biso te biso mpe tonyokwami ya bambongo tobebisi ebele mpona kolongola bazemi eh. ebele foti na yo moko mpe bambongo na nyonso tokaobalana eh. te mambo oloba na ngai okasoni na ngai nakobota bana excuse te eh, nakobota bana niongo te bana bazanga identité te oyoki ngai naloba yango na bomba na ngai te so nakolongola ta fensi nakolongola mais fana bala na yeba de nazwi point nazwi na point ka soki oboyi nga eloko nakende kofundela leta ngo na bana na nga nyonso wana fo récupérer ozalaka d'accord ozalaka d'accord ebotaka ndala banda na baconsentement na ngai mo biso mbaleli mpe moni kozanga nde ekomisaka motu bolole alela mpe na miso ya basi bota bana niongola ndeni mama mbwe balaki baloba mpe na ndoko tilis oyo biso nakanisi eh, nde nanyokomi na mwasi oyo makambo nini okomosala tilis eh. Ramses nga mpe na souffra makasi me namoni ekomoleka namona ndenge Ramses ana tension akoma aza na idée aya komikotisa akoma lokola Mario eh. mais oui mpona acomprendre ye te aleli na ye kimobola pasi lelo nde abike kimobola ezalaka pasi mwasi nde mbongo te. Ezwelinga nalingaka banki te, nazalaka banki te, epo ete nabomba, epo ete nabomba. Mama bonjour. Bonjour. Mama nando luka yo esali kaka bien. Nde nalobi naza banki te. Naza nani te mpo nabomba, nalingaka banki te, motema na ngai mpe eza banki te nakobomba. Eloko moninga na ngai osala, jeune moko wana, jeune wana osala esepelisa ngai te. Osala nani? Mama eza na jeune moko boye so omoni eka yo momonaki avenir eza te toyaka mingi kosenga courant mpo ye moto ayebisaka ngai te tosenga kaka mbongo ya courant mpo kopa na ngai mpe ya courant nalingaka na ngai ngo te bon so natali mpe so navandi nalali courant esalama te yango wana bi te eza na ye atungisa mosala na ye eza atungisaka kaka mwana wa mwasi alingaka ayebisaka ye bapromese ya kobala ye donc soki amoni ye te alalaka te donc aza na eloko te nde aza na kutu place alalaka mare so omoni na okamwa nga kuna na bonne vie nga kuna na avantage ya vie ke ye yo nga na avantage ya vie koleka ye mais ye neti kaka aolinga mwana yo aotungisa mwana yo nabendaki matoi alinga yoka te komona ye gelo mm. mwana yo ayebi ye benda mwana yo matoi soki alingi vie na ye ezala bien mpo namoni yo mare oza bien ozalaka bien oza saudi oza kitoko mais ye atika akobebisa mwana yo aza na avenir ata moko te meme ye so otali ata lobi na ye eza kaka pasi komona egelo donc mpo oyeba ayaka mingi toyaka mingi na ye kozwa mbongo ya courant epai na alata mingi chapeau eh, chapeau wana maskaka aza na libandi moko omoni ta libandi wana omonaka libandi oyo oyo sans appui sans appui sans avenir abomba yango na chapeau po yebi kaka aya koluka mwana eh, so omoni ye mwana oyo benda ye matoi ameka kolinga ye te yango wana kaka nakoka biso oyo olobi oza sire nango e certaine ah. sire na certaine nde balobaka ayaka koluka mwana yo asalaka neti sikoyo na nsima na nga mpo abebisaka mosala na ngai ya kokoze courant nzoka na ye ayaka na mission ayaka na mission mpo abebisela nga mosala na ngai Voilà. Nayoki yo. Mais tomonani. Eh. Nini kasi? Ata mwa ata ata mwa lomwa. makambo sa mbongo te. Mama de mama. Esanga bien. Ami na olukela yo te. Mais mais balambi ne na palais balambi eloko moko naliaka te. Ozo eloko nini ya baliaka te. Oso olambi yango seke baliaka te. Te nga nasepelaka nango vraiment te. Yebisa mwana mobali wana, yebisa mwana mobali wana. Hmm. Esika azokota fa ayeba eh? ayebaka ayebaka moni pale na toyebi pale na baporte ya mwindu wana toyebi pale na bien aka 20 000 francs 20 000 oba oza posa mbongo mais nzambe apambolo kaka malamu nzambe apambolo ngai nalobaka mpe soko bainformation bamambo ya bien ke malamu umela aza mwasi lolengo ya qui trouve la femme trouve le bonheur aza mamoya limemia merci madame pour cet honneur oyo nazwa napesa yo nkombo na nga ekipe mbula teo nga nozela 2000 francs nga nozela 2000 20 000 moto mpo oyamba nga aza te naza koya te lokola basala ya nzambe so batili moto maboko nde bakweyaka aza mwasi lolenge oya qui trouve la femme trouve le bonheur aza mamo ya limemia merci madame pour cet honneur oyo nazwa napesa yo nkombo na nga ekipe pola teo eh, eh. Oui. Gelo, yo kote nga faida evi wana mbala moko. Ozwa nga sisa pe wana moko. Ah, bonjour. Bonjour, ça va? Bonjour, ça va petit. Petit. Ah, yo za yo la mona. Kama kama courant euh, câble wana esika ki. Ah, ça va bien. Ça va petit. Prenez place. Ah. Boss, toyei kaka nde oyebi ndenge mwa mwa jour ba courant ndenge ezosalasala biso ekati nini tout ça eh, toyaki kodécouvrir place nini câble ezikaki toyaki kodécouvrir ah, boss eloko mosusu yango wana eh, nalinga nasola na bino ere moko boye naoka petit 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 testa eza soza na mbongo bato nyonso okoma pauvre ngai nakozala vie na yo nga mpena boye nakozwa mpena vie na yo sans blague eza kaka mpo mboka yango babulo eza te banini petit yo mpo olekisi ye eh, yo nde okataka basinga yango mpo ezikaka to ndenge nini nakokata mpo nazwela nini ah, Biso kutu biso kutu ba chômeur nde toza boye souci na biso ezalaka tofandi ozotala kaka télévision ozoka ata radio donc nga biso olinga nde courant ezala permanent. Ah, petit biloko wana ekomisa bato bamandi ya nyonso courant ekatani eyoka kotambolapince batournevis tout ça lokola receveur ndenge nakangaka mbongo nga natanga na ista nga natanga na ista boulot na nga nde yango wana c'est vrai ah. Ah, nga bna nde naza boye ntango mosusu na rdc moto akokani na nga na électricité aza te oza moto ya mayele vandavanda kaka boye na bacoin bolingi opesa biso misala te ah. ata petit na nga mosusu eh, ingénieur nani leki na nga mosusu wana jean-jacques diabel jean-jacques nani malola yannick hmm. grand électricien mais eza te ekomi kaka ni neti yo yo nde oza toyebi bien nakoyoka lisolo mpo ngai na ngai na ya quartier babetelanga mpena lisolo hmm. papa na bino moto abrancha yo donc ekomi kaka oyo alongi abranche mwana na ye oyo alongi abranche siko biso tosala mokoni Petit, yo oza makasi na suivi. Eh, tika nano likambo ya petit. Tia vie. Olingo oyeba ti sous-sol nyonso oyebi. Eh, tika nano nde likambo ya petit. Ya te soki oza na lare obanda kobengaka biso ba petit ba nini te. Na ye likambo ya courant. Na likambo ya courant. Mosekisa nga heure moko. Eh. Na. Mais oza mobali, oza pena mobali, faut sala effort oluka mosala. Mosala okozwa ndenge nini misala na Congo ekoma héritage. Ah. Ekoma héritage donc papa longo atikeli mwana. Tozwa ndenge nini? Ah, papa, est-ce que Noa ilangi quoi papa na ye apesa ye espace te apesa ye mpe place te mais abundaka ye moko na vie na ye faut zala ndenge wana tika kaka ozala boye tokopana esiko eloko mona rdc susi na bino ezaka biso nyonso tokoma bapolisier na basoda misala botikeli biso ya mwana epuis kobeta baparis foot yo lokola na mpiaka oso okomi soda okoma bandi ngai mpiaka eleki yo so nakomi soda oui sawa masiki oyo mpenza ba yo nini eza na poche na yo mbongo yango combien ya courant eh, bon nde toza wa tozanga 10 000 tozanga 10 000 francs yango ozotambola na opoma poma mopesa yango mawa ça va ok merci bon ngai naosomba naopesa mbongo ya câble total tout ezosenga combien câble mobimba câble mobimba longwa kuna ti na suka boye ah, soki olingi osomba câble mobimba wana esenga biso mpenza ndenge ezokatana katana ndo bafoi ba 20 mètre ba 20 mètre wana pour le mètre le mètre eza na ba 30 dollars alors maintenant donc oza ba 300 dollars ah bon ça va pas mes ade na maboko wana oza na combien awa eza 40 000 ok ça va bon komitungisama te hein nazopesa yo 10 000 comme ça bakisa place wana esala kwa 50 bino osala mosala wana bopanza bokabola mwa ndambo ndambo comprendre alors naosala lo chèque te na comprendre te donc 10 000 tokomisi yango 50 oui moza na 40 000 n'est-ce pas oui nazobakisa yo 10 000 oui. mpo esala 50 oui, oui. mpo bokabola ah. bino na bino bato oyo bozosala mosala ya courant oh. oui en plus non nazwi charge wana nyonso nasomba câble ya molai ah, osomba 20 mètre wana oui c'est ça ah tala kaka kozala bosi we na quartier nde tina valeur ya mwana ne t'en fais pas petit eh. nazosalela yo chèque eh. ya 300 dollars oui. comme ça okonosomba câble mobimba po etika koderange gelor akendeki mpa mama faida kuna kosenga donc toyebisaki atika kaka mais eh, wana ekoma lokola nini na bino na bino ti ah. Ok, ça va. Merci hein? boss. Merci beaucoup. J'arrive 1000 francs pour le transport. Hein? Ah, tout ça vraiment mosala yango kitoko vraiment. Hein? Ok, chèque wana, kendo bisa 300 dollars. omilalisi na obosangi tokende osisi omutana position osino pena position kolala ya na sens bongo te mobandi okende kolata ata yo moko kolata ngo naza kolata nini yo nde ozwi desordre na yo ozwi chaussure na yo obimisi yango ozwi okota na sambe banda na bando luka chaussure bando pangusela ata nalata chaussure nga mpe nasala retouche ya nalali elongi ekomi chiffon nyonso omoni elongi ya motu alali ekomi chiffon kelelo akoyebana soki asali kaka maseki kaka nini eza likambo okende na decision bongo nzo ozokanela moto ondire so ye nini oh epe likambo okende malembe moto opesa mbongo na ye olingo bana otombokatomboka mbongo na ye eza droit na ye aza oblige opesa ame ah, oui oblige oza kooblige moto oblige Eh, mama malembe pardon ke malembe esenga ye mbongo na malembe na ndeni tilis yo ozoloba eh, yo deja ofutaki baafrika limite na. Nga nde naza na futi na eloko moko te. Oki, naa na mbongo te. Naa na eloko te Tilis. Eh, mbongo wana oza mpona kofuta ba frais nyonso natikali nango. Mama eh, nabi eh, malembe. Okete lokola nde ozopelisela nga miso engwe kuna mpe okepelisela africain miso. Kaka ndenge naoloba ndenge mpe kozala. Eh, kaka mbongo bapesa yango na makasi. Eh. Ba tendance non. Ah, posa mbona sisi mambo ya classe na ngai napema. Na mal à l'aise. Akopesaka soki doki napesa nde. Yo deja osisi makambo no nyonso te yango nazopelisa mona mpo soki ozwaki mpe te olingi koloba kaka ndenge na oloba toyebani te esa boni boye yopesa nde misu bongo te lembisaka oyo kuna oloba eloko te lembisa mama donc kuna ezaka soki akomi Bonjour, bonjour, bonne journée, sili mbala moko mbongo. Ya mbongo mapa, nyonga mbongo mapa to nini? Mbongo. Eh, pardon. Oh, omona maseki. Pardon mama. Oh, Sekisa ta muninga. Nasekisa ne. Eh, koseke ya sima. Sekisa ta muninga mbama. Koseke ya sima. Ya sima, eh, nde mbongo ah. nyonga mbongo mapa to nini? Ata okiya mbongo mapa babanda pe na bonjour. Adefaki Inès. Eh. yo nayebisa nde esolo na tilis vraimen mpo naseka te nde aza motu ezopete nga na façon moko ozwa ide te so nafuti bafruit wana te sandrise eh, na tilis naza alaise te nayebi nayebisa ya solo nayebi ah. mama nayebi ndenge ederangeaka mpo nga mpe eza koderange nga nde naoloba boye kutu ko eza ngo ntango mosuka ya bilobela mpo nga esi nafuti yanga yo mpo yebi mal alaise onga atiaki delix te natiaki ye mpena mal alaise ti apesi nga mbongo Kitaka motema mama opia yo nayebi nde lembisa mambo bakanda makasi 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 eza te mambo ya classe naboyi te mama nga naboyi oyo eza vie na nga ye esi abongisa oyo ya ye nga mpe nazobongisa ya nga ah, alors il faut eh, mais il faut apesa nga mbongo lokola olobaki opesa faut apesa ah, eh, université eza facile te eh, mama tokóma ti na baniveau tokómi nango ya nzaka te nayebi ma chère ata chaussure toutefois tokoke kuna epa africain Delix plutôt tokutana ozokutana na africain eza problème te. Nga olobi na olinga ngo tokomi na kuta ye nde mbala moko eza koyeba jete ke o ya kozelaka soki ndenge nalingi ba je salite wana te. Oyebi bien moto ya mosala mama. Oyebi bien moto ya mosala aka na bata mokie. Soki na banda osala na ngai nasenga mbongo na ye te. Eh! Oyebi nga bien nde. Mama ye kokatela nga lingala te pardon. Nga africain te. Tala styliste tobebana te pardon. Yo nde moto olingi okende mabe. Eh, yo nde moto olingi okende mabe. Oh. Moko mindondo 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 nzele madesu ya goma. Eh, pardon mbadi. Na boto koswana kuna ekoma soni nalingi ba problème te. Koseka te mpo nga naoseka te nayoki ya solo. Awa nzona milimo mabe au nom de Jésus. Eh, tokende sosisi tokende. Eh. Eza tourne olamba otikela deja olamba ti. Seka malamu po te makalika mapongi nde. Leo tolia spaghetti. Abi ti sala problème ya mutu eh. Otoki ko pardon yaya. Yo nde moto olia spaghetti na alia spaghetti ngai. Hmm. Tolia ata na restaurant ata pizza. Nakolia na restaurant te nayebi sur. Ata pizza. Papa nabengaki yo nazali na mposa tosolola namonako kaka nde oleka na leka na quartier nabi te fona approche yo tosolola mwa makambo naza nango nayebi te soki osepela nalingaki natalisa yo likambo moko ezo derange nga kua mai naa na mwa babudget na nga to ndenge na oyebiso wana ke nasepelaka na yo nde namonaka yo toza mobali kitoko makasi oza vraiment mobali kitoko bon sikoyo na elongi no nde eza boye na na mwa salon moko ya bien nga nayebi kotala si na coiffure akoki kokatela yango mwa suki wana vraiment abongisi yo mpo na nga kua asali yo bien moko boye oyo nde nga nalingaka na nazala na motu pembeni na ngai nayebi te ide na yo eh, oza mobali kitoko makasi bakati mo bafavori na wana babongisi yo eh, mo mpo na salon wana nayebisa yo te asi na coiffure bakobongisa mpenza elongi ko mpo na gour ndenge nasepelaka bakosala mpenza na marke na ngai donc esali mpenza bien osiko ndenge naza boye naza bien te osekisi ngai oza bien mais bien na oyo mpo yo moko mimoni mais bien ngai nalingi te ngai alingi mwa bien na oyo babakisi yango mwa baingrédient kua mwa gilette eh, mwa nini mwa donc mobali mpenza mpo pembeni na ngai boye etala kaka fo ozala mpenza motu moko. Eh? Nayebi te soki ozo comprendre. Faut comprendre nga kote na olingo nakomisa wana. Eh, baboye mpenza te mais bamarke na nga kua eh, batelefone oyo mpe te eh, yaya ozobimisa pauvreté makasi babiloko oyo te tala nde oza beau garçon oza na beau garçon bakato bafavori neti oyo esalaka na oyo papa ah, petit moko kaka nakangaki na nga bapetit kaka quartier ah, esthétique eboma velo eh. mais etiaka na motu oza mobali kitoko nakoki na nga kosala oyo na modele na nga nde nalobi kaka nasala oyo na gu na nga papa obimisa mwa batela mpe eloko yango te yaya obimisa yango ebima nao ebima nao na miso bato en tout cas vraiment esalanga bien mobali na yo yaya nga lela mobali na nga fort problème oyo eza nga nayo eza ke nalingi osalama obima mpo na na affaire ya makasi ya kosala nao na mpenza na nde babino bobenga yango shida ti na na shida moko makasi pene ya nga nao oyo ekofungolo mpe batio esalo bien nde wandi koloba ebandeli wana ndenge ozolinga ngai ote ekotisa ngai kutu manili mwana loba eza te ngai na moto ya tendresse ya nasala makambo nyonso na tendresse ah. eh. mais ser biso toza na biso ngai naza na ngai wana soki eza cope euh, jenda naoboya ndenge nini tolukaka lara ti baklasse yango totangi tosilisi misala eza te donc oza no deya osepelaki makambo eza yango bien mabe nde ezaki na tindo obomelanga mutu eh, salelanga mutu eloko moko boye tia poison mais oyo tozosala mais seri na bampiaka oyo ekoma pene remosi pene solara bia pene boma moto toboma kaka mpiaka oyo basi bakomi koboya biso likolo ya bampiaka banini tala mais ose retrouve ti mpo kote na otinda obosoyi makambo so ekomi ose retrouve na yo eyaka makambo osalelanga makambo moko kino mo mobali na ngai yango moni eclaire te esengo nani ah, esengo ndako na ye ti ya ngai papa hmm, oyo ngai naza nango besoin na minute oyo aya opesanga mbongo nakofuta bafrais académique nanga esili mais ezowumela nde ngai nalinga na mambo ba retard te mabe na yo nde oh. ozalaka toujours likolo oza mwasi ya moto ti so ayebaki na mwasi na alinga asala mbango mbango aya so madame nde kuna makasi te mama lembisaka olembeseke wana mobali na yo hmm? Mon chéri, conseiller moninga ti. Oseka. Bona conseiller ni eza mambo ya mbongo, eza mambo conseil eza. Hmm. Oh, ah besoin mbongo. Neti yo oyela nga mbangu mbangu na ndako lokola lokola moto moko soki ndenge awa ozwaki yango sikoyo ofuti bakateli yo ndambo ya parti ya, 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 ya université oyeli yango na ndako Mo bilobela. Ah, kasi ko Mo bilobela alingaka te. Pasi ya sango esengo Toswana te pardon hmm. eh, Inès aza toswana te. Bokala no oyebaka te pasi ya sango esengo papa. Eza kaka bo. Hmm. Mama, patiente hein. kala mingi kaka so namoni aleki na okende mpe so nabenge ka ya suka aya osanti nga na okoma eti na ndako ne eh. osaka na ngai ye eh. eh. mama yo bongo na ye bongo ko ebandi sola na ye ko hmm? mama yo bongo na ye lembisa okomeli kuna osala esu problème ekomi su mambo ebele ebele non chéri mama Ines hmm. tu sais que afrika alingaka mingi soki ayebi soki ezela ye akokoma comprendre donc ayebi le pourquoi azelisi yo n'est-ce pas eza makambo ya franc académique na yo hein? faut patienter so osiliki okei toi tu penses que ozwa yango susu yo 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 mesana koloba oh ebongo azwa te kwani kosera moninga te ozwa kaka nalembi déjà na delix nalembi depuis toyaki azoya depuis bandaki azoya depuis heure alobaki azoya heure ese epusani ti depuis 12 heures tozalaki awa lelix ata yo moko ah bilo nini yango wana eh, hmm. mais sa ayebaki ya na mosala efale pa aloba na biso toya fale apa abenga ngai asangaki nana ya ozele awa parce que eza ye te eza faute na ye te ye pasaka aza na bakonzi na ye te Ye akoki kolongola maloba ba chef na ye te que non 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 bazozela nga boye non akosala yango te il faut quand même azela oyo mokonzi alobi ero apesi ye yango na kosilisa comprendre ye kasi mosala wana nde yango wana ezoluka vite bonheur nde yango wana na ndako nde eluka vite epa nga nde oluka vite so olandi biloko wana boya obeba na pamba lembisa mama atya na sebo moto azobaba mwa malamu 12 12 oke wapi wana pesa okende papa longwa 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 nanu longwa na eloko wana likolo likolo ya nini construction na nga wana longola yango oza kosala construction longola yango longola yango likolo ya construit nini nazoyeba te construction construction longola yango mibeko ya mboka construction ntina ngai baba constitution ah. c'est le mot qui convient longola yango wana pardon esala nga mpasi nde nakutana bino bosisa baklasse te mpasi ayo osisa classe abeta solo oza classe asisa classe osisa so classe oluka nini epa na biso kosisa classe nde elingi oloba ni bomengo yo susu oza badiplome ya docteur soki licence soki nini balobaka wana oluka nini mpe bapeti yo moko kuta otanga ozosufu babotola ku sheri yo soko mabe na yo yango wana oyebi nini eloko ebelekelanga nini akati suki vie gilette abimisi monga somba gilette gilette oh viens ke somba gilette vie bakabeli gilette okabe ah. gelo boniko boni donc bino bino omona nga bino pamba nga nakosomba gilette te ave ave ah yo évangéliste na samson eh donc bino bokondima te nga nakosomba gilette impossible jamais impossible omoni na kasi olobaka ke 18 multiplié par 18 égale à 18 nini nini 18 otobala kasi moi mese moi mese impossible donc yo wana vie so vie nde oza bosombi gilette vie oke pa vraiment vana boutique obimisi abi hein mais gilette yango ezala combien gelo intimidation intimidation tala tala nga na okamwisa bino mikolo oyo na okamwisa bino mikolo oyo ah. Ah. osimba kisi te okolia lie yo moko okolia lie yo moko na poubelle soki na nini yo moko katanga suki nazokata na ngai uka tolali boye tolamuki moko vie na mbongo est-ce otuni ngai na pourquoi vie okataka suki tokati mpona nini nde yango likambo ve mpona nini bo mpona nini mpona nini petit kata suki olobi totuna ototuni yo na bino kaka lobi bokamwa te boloba te kasimbi kisi Ah, ngai na famille na yo te ngai na kaka petit na yo naboyi na ngai ekoma o sala boye sala boye lekisa boye lekisa boye na olekisa mutu te tala gelo kutu moto aloba nalia yo yo jésus yo bina ngai na olia bino okoka benga te nalia ata gelo mwa valeur olia nini jano gelo oyoki est ce que jésus yango lekisa eloni ve olia munene eza maladi munene ya maladi papa naza obese naza obese kata suki kata suki obwakisa na mambo ya courant tala venini mikolo justement tout justement tout justement lobela lobana lobana lobela biso couple biso courant lobela wana olingo tika biso mais bon souffrir mingobi mikolo ozela lobi nini mikolo mpe secteur oyo bavandi kimia baodondwa te baodondwa mponi totikeli bango temps moto abomi makambo nyonso ya vie soki vie amonanaki mikolo de jour oyo ah, mbele tokatela bango courant alobi vie azali te so moto akata courant ezaka vie nayesi vie forme ngai lakisa ngai te ndenge nini okataka na na pince na ndako na teste oyebi jour natonga tokata wana bato ya snel nde balekaki so amona biso toyiba sinyenge na ndene ve moni ya mbala oyo elika moko ekopindola moni kote kote basomba cable wana mosusu te kote wana ezalaki moko kosika topikola ata 8 mètre omoni na 8 mètre soki topikoli yango na soir toyeba ya toya na cahier cotisation mpo tokozwaka oyo wana toremplace 8 mètre wana ekutaka combien ba 8 mètre ba 8 mètre wana mètre à 30 dollars hein mètre à 30 dollars 8 mètre wana tokozwa ata ba 200 ba 270 270 270 wana sikoyo ekosala bien etunanga so problème ezali bakunda cable wana nga moko nazalaka présent batimbola libulu batie cable batie mabanga zelu cable wana mpo na kopikola yango bien esenga ba minuit deux heures mabanga seke traitre moko azali na quartier batimbeli balobi nini nga naoki baobeta lisolo babi awa te keba keba komo suspecte suspecte nga mama na ngai Bon, bisous, on makasi bongo mona nayebi te na moto biso. Toza bilobela na boya nzambe. Mobali na yo nde moto aboya nzambe. Aboya nzambe alinga mopanga. Wana ezali jalousie to nini? Jalousie oh jalousie mama. Jalousie. Eh. Yanga bolingo na ngai. Je t'aime bébé, ça va? Posa bobalana te 5 eleki. Nayebisi yo. Eh. Mama. Baloba mabe mpo ani. Oh. Bona yango ya presse. Nayaki nde posasa ngai. Mais bowumela se. 5 eza ebele. Non, ne t'en fais pas. Ne t'en fais pas nini. Ayebi elo nini? Mais bozotanga ti. Ebele tozomona bango bazotanga mais bandaka na bazemi kutu bakenda na université. Oyebi que université na bino eza problème. Oyebi yango? eza ba problème ero nga na olinga ba 10 heures wana ba 15 heures wana nga nazongela ya ndako yo ozelenga cour ezotoka neti nga kutu polo baja libala boyelanga ngo te Alors si ozo mbwe mwamba ah, Eh Delix olobi nini? Naosala nini? Ozo lekisa air pamba. Air nini alekisa Delix? Nani alekisa africain? Est-ce que Africain aza marié. Abalanga na deuxième femme. Aboni. Na âge deuxième femme. Donc ozolia mbongo pamba. Delix ba chaîne. Bino yango bozala na ba problème. Ye na tisenga pamba. Aza clair. Mais nana nga polele polele azo ya fele. Oya okota université osisi boye banda ozwaka mosala te mpona nini mbongo bato ebele so bokutani na ye na orépondre nsima so bokutani na ye rappele mama mbongo na nga mpe kofuta bafrais académique na nga na na posa mbongo yo olingi libala te kaka mbongo eboya nini te kaka dona dona te yango omona bana mingi ya bauniversité wana omona ye omoni mwana malamu mais quelque part aza lokola sac fongola ye na kati otala biloko eza na kati bana mabe oyo mokomisi moko azobenga mokomisi moko azobenga nga allo toa na pause tindelanga mwa quelque chose nalia na restaurant donc ozalaka na ye ye mpo otika yango eleko kaka non nagangelaka ye nagangelaka ye ngabi non tu sais pas que nga naza na mwasi na université wana nayebisaka ye oloba mingi te delix olingo bana oloba mingi mingi mpo ambrouye ngai ozoseka delix koseka te mpo olingo oambrouye ngai nayebi koloba ebele na ndeni azwi na nimero na ye ndenge nini loba azwi nimero ya telefone ndeni bon chéri écoute moi te nalemba mwa chéri te pardon na bureau na école non esili ezali na lokuta nasalaki mpo natumbola otumbola solo ngai nayebi kozala non ngai nayebi bien ke boza na université nakoma nakolinga mwana mwasi non je peux pas faire ça bino mibali natumboli eh, non kaka na université natumboli nde bino Sandrine fungola miso ya tilise kosalisa nga biso baja bongo te delix mbala suka lelo naboyi nanga problème naboyi te nana posa français te pardon pardon papa soki e rappele mutu na yo nana besoin mbongo yanga mwasi asiliki ya yo kuna mbongo mbongo bapanzana to nini awa on est jalouse pardon pardon alina pardon bapanza aboya nzambe alinga mokili ye jaloux papa mami vi nyonso yango jaloux jaloux eh ya bino moko ya bino moko eh eh ah isanga mais ozali na ozongela ya mobali akimi ye moko oyebi ntango ayaka panza lisolo panza lisolo jésus kata nanu bapeti nayesa bino bor moko nga nde naza so basuspecte nga na bino mibale eza natraitaka na bino mibale natraitaka na bino mibale rien vu wana évangile mosusu olingo obeta ero mpenza biso tosalaka mpena bakope na biso eske nana koyeba mpena biso tosala babanda kosuspecte nga seke eza bino mibale biso mibale te die die nga nakoloba nga okotisa nga na kati wana te nga nakokoso te naye soki na kati na biso yala motu mosusu biloko akolia jésus yonaka biloko skise ça skise ngai te ngai te c'est skise c'est skise ça skise ngai te biso tovandi na bapolisi ekoti bakangi biso tozali na infraction te na bamobe biloko ozo améliorer nga bongo mpo na nini ozo améliorer nga mpo na nini nayebisa yo petit na ngai nakokaka na quartier kaka ke no moto abebisa makambo ya courant eza ramses petit nakosa bino te na bakanda bulo nayaka nango nde nakolia o litoi ah, yoka ve wana komi simo pierre to nini nga na simo pierre te tala toloba sérieux ah. vie oza na kanda vie aza vie na biso tozwaki lokola camarade te kozanga na ye tokomoprofite tomanka aza vie kozanga eza kozanga ya mboka epuis naobonga kala mingi kobonga na wana nde siko nga naobanga na nga moni kobonga na wana moko bonga nga naobanga vie tolali lokola mao nde toala mao boye gilette kutu defi kodefa vie adefi gilette soko defi alenga tolali ka mamo pardon naboyi naboyi siko na poche naboyi tika yango tika yango olukaka na problème te obanele obanele wana nini nini nanga soki konzi nini nanga eh, obandi nanga ozuki na oyebi mosala oyo ngai te toseki ya gelo tika na toseki maintenant ka sango te so nayoki kaka sango so makambo ya courant na quartier ezalaka ramses debeta se te koloba ngo lo ndenge parce que nanga mpe naza na risque mpo na ganga mpo na ganga naoloba nde. Ndenge okenda kosenga bafufu na yo banini soki kaka nayoki mafufu kombo na ngai Ezau yango wana te Ezau songa na Ezau oyo oza nani oyebi vi na biso vi na biso mobimba yango wana bulu eza te ngai nakosala mabe te nayebika na mambongo ya courant esalaka biso tozwa mwa mbongo omela bière nango biso lokolo navai na bana tombo elokolo nosa charisme eloko efutaka biso yango wana koyoka nabebisa te ebanda koba ndenge nini te ve ngai te oyiki kopi tozalaki nango ya singa oyo kote ya, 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 ya mama antosamba wakoyi ministre ya, ya mine wana tobai tolongo ata 100 mètre ekoma bilanga yanini wana esili mama ministre surtout bofutaka liboso na ye toyiba kable ya toyibi ya remplasaka tokotinda yo petit oyo totindi yo osola na bapolisier wana bango bashimboki banini bakoko wana biso bandi otimola tobenda side wana wana déforme ngai na supplio vie pardon na bolingo ya nzambe vie forme ngai somba pince na pince na pale na pince naboyi problème naboyi pesa jaloux jaloux tikaki jalousie tikaki jalousie mikanda mboka ekolo epatikaki jalousie wana mposo opanza yango pete sisanga suki nakende sisanga suki na na cope na ngai na bino obonga omona ngo maseki sisanga suki obonga nazobanga silisanga suki obanga ye so obongi kanisa ata ngai so obongi pardon kanisa ata ngai ye soki ata otikala omoni ngai na ndimi yo lokola moyibi wana misato mibale bakufa na ye silisanga suki ngai na ndimi yo kanisa ata ngai ntango obonga osuki mobimba obandaki na bacoin après obandi kokitisa omoni nzela selembao lelo nakoya lobi nakoya lobi nakoya nakolemba na mutu okolia vungule na ndenge mabe te masa totuba biso micro soki yango mpe ezobima bien nayebi te bandeko nzambe. Allo. Oh. Eza nini yango delete? Oyebi bien na numéro wana nde nabengelaka à tout moment. Ozwi telefone, okangi, nabenga, nabenga telefone eleka te, esone te, elakisi nini? Mais non, soki ezalaki ya okangama, il faut kosignale nga osanga signe. Te, makambo mosusu osalaka nga nasepelaka na yango te. Makambo mosusu osalaka ntuka nga nasepelaka na nga na yango te. Sikoyo nabengo na numero oyo mpo oyamba mpe problème nini yango? Eza nini yango? Fongola numero wana, na besoin nabengo na numero wana, fongola yango. Otiki yango na ndako? Oyo mpo obosanaki yango lisusu ndeni Delix? Koto otyaka ba 20 nde place obosani yango naotala kasi ah namoni yango chéri. Felix osaka na nga okosa ngai nzambe na ngai nzambe na ngai mibali Felix ya motema mabe naozela ye awa Felix tokutana awa naozela ye Eh! Nzambe na ngai nzambe eza to lokuta seigneur eza to lokuta Eh! Nasala nini Felix oboma nga nasala nini nzambe Eh! Daniel Kombo. Kitisa biloko na voiture ko. Kitisa mai wana nyonso. Jésus. Ah. Ah, chérie, ça va? Eh, pardon. Pardon, Delix. Olingo sangani, Delix. Mais c'est quoi? Delix, otunanga c'est quoi? Delix, oza ndoki Delix oa motema mabe motema na yo eza mabe Delix. Oh. Osekisa nga? C'est vrai. Ozoseka nga nga na oseka Delix yo oseka. Pas jusque là. Mais moi je te comprends pas. Eza nini? Eza nini? Mais te kokamwa te kokamwa te fo kanisi nga ondire na liboma ondire nga nakomi zoba ondire na je m'en fous je m'en fous ata niati yango esangani ata niati yango esangani delix omoni nga zoba na yo delix ah omoni nga bolole oui delix lettre eza ya nini mpe eza ya nani euti wapi mama zela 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 nona bisa pas jusque là.